Nalobi kepari nini oza kokanga boye omoni bandoki na Posa poto papa. Kepari nazalaki na toilette première a na yo ekatisi nga posa ya toilette na kokanga nyonso oyo eza kaka posa ya poto na Posa ya poto ngai. Kaka posa ya poto na Poto ngai botelelisa ngai ngai. Eh, nzambe na ngai posa poto nde elalisi yo boye na antuka guvernema butalela nga likambo oyo buzwa ye akende poto na David, eh, oza na maladi na Posa poto. Oh, nyonso oza kosala oyo kaka posa poto na Posa poto mama ngai nalela ngai. Ngai nakufa na ngai papa. Ngai na mwana yo. Soki bima na poto esali teka ata lupango nalake poto. Bon, naza koteka lupango oza kokende poto na oteka lupango. Ah. Ah, ton père oteka lupango. Naza koteka lupango oza kokende poto na Oteka lupango. Ah. Ah. Zila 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 yo il faut nayamba yo avec honneur présidentiel na Yango. Tala ndenge bayambaka moto avec honneur présidentiel na Ah.